Mbote na bino nyonso esika nso bokozala nayebi te soki eza ba bonjour soki eza ba bonsoir soki eza ba bon après-midi ngonga nyonso oyo ekozala ke okoyoka message oyo ngai wana lisusu Sœur Nina nayebi bato batangi mingi bayoki mingi témoignage nanga liboso et bato bele pe batuni ba question nde nini koki ozala ke ntu vraiment bota bana na façon wana ekemaka mosusu eza te oui bato balobi ekozala esprit ekozala eloko mais lelo naye kopesa bino témoignage et témoignage oyo nazwi moi temps pourquoi napesa ko wana mosusu liboso oyo parce que oyo eza très important et puis eza bakamoko oyo ekomela pe bato mingi et bato mingi pe mosusu baloba eloko te. Alors témoignage on na pesa eza témoignage moko facile te mais na yo ndeko mwasi to mobali oyo kolandanga soki oyebi ke ekomela yo zala na kimia luka nzambe to lukanga badetail nanga email ezoleka badetail nanga whatsapp ezoleka na koede po awa na Angleterre na komo ede basi ebele oyo balekana na biloko wana e nakoka kosala ngo te avant mpo nayeba nzambe te me mokonga naye koyeba nzambe nde nzambe asali eke nakoka mpo nasalisa misusu. Sœur Nina aza nani? Sœur Nina selon mokili azali sœur moko abota bana batata 5 sœur moko bato bakomprena vie na ete sœur moko bato bakoka kotia pointe asalaka au juste asala ani soki botali côté film aza côté musique aza côté kokoma aza côté ba blog mais finalement ma sœur oza wapi vie ezala bongo te il faut lukelo moko ovanda wana nde bato balobelanga na yoka nanga mais omoni mutu oyo nzambe asa pointe banda na libumu ya mama na ye ke mwana oyo je marqué asa marqué azana eloko efa kokisa na mokili oyo atambonge eye ndenge nyonso atambule ekwei ndenge nini ata bokotisi na kati ya moto abima toujours sain et sauf parce que nzamba sa yebi que Sœur Nina ana mission munene ya kosala yango moni makambo nyonso ekomelanga bandeko nanga boyoka lisolo oyo nga na yoka na mona pe ekamisanga ezali na lisolo ya ndeko moko boye mwasi na âge ya 7 ans baviolaka ye na bato misato mbala moko meloko ekomela mwana na minute wana mwana yeba te oyo ekomelaka ye kezalaka bongo lelo soki ovandi na ndeko mwasi po aza susu mwana te e otuni ye eloko nini ose rappelaka na moma wana akodécrire yo ndako ndenge ezalaki akodécrire yo makambo nyonso elobamaki akodécrire yo solo abanda koyoka ya bato oyo bazalaki kolala likolo na ye mais eza na eloko moko akokolobela yo te eloko nini asantaka eloko te donc ezalaki lokola nzoto na ye nzambe na mama wana akangaki asantaka eloko te ya lokola esprit na ye ekotaki na kati ya lokola choc edispidelaki nzoto mobimba donc ata sentiment na nzoto okosentir te bandeko nanga mwana na mwasi ezalaka nga mwana na mwasi ezalaka nga
nzambe asalanga grâce ya oyeba te pasi nini oyo ekomelanga me na baimage etikala solo etikala me à partir ya mokolo wana nde mokolo devoir na nga oyo biso nango tobaka assignment na nga na mokili ebandaki me na moma wana nayebaki nanu te parce que na moma wana ezali moma oyo nzambe apesaki nga donc esprit na ye totalement me nayebaki te oyo ekomelaki nga ezalaki bongo peut-être yo ozolanda nga oleka mpe ya mosusu na bakabwe ntango mosusu mpo ozoyoka nga na miniti ozolela mpo okokondima te oui nga mpe nazalaka na étape moko bo nalelaka mpe ti lelo ata so na raisonne nalela toujours mais kolela na nga ezali so kolela ya mawa te kolela na nga ezalaka kolela ya esengo kolela na nga ezalaka kolela ya esengo mpo na nini mpo nzambe akomisi nga na point oyo natali vi na nga makambo nyonso ekomela nga na leli nsima na otemisa mutu na obi nzambe otya makasi na okati na nga otya gloire na okati na nga otya pe esprit ya bolingo kati na nga na comprendre pourquoi bakombataka nga banda bomwana na nga banda kutu zemi ya mama na nga pona zemi ya 7 mois mama koyaki maladi bana babima na 9 mois nga na bima na 10 mois déjà naissance na nga kaka ya pamba elakisi déjà naza mwana moko exceptionnel viol eza na kaka eloko elakisi ke naza exceptionnel ba relation na mibale ezosimba te 5 bana batata 5 ezaka basigne ke eza boye mibale misusu kuti bamelanga bambongo bakweyisa nga mais après wana nayaki oyeba nzambe mokolo nga na nzambe toconnecta vi na nga échange nzambe akoma korestaure nga na kati omoni nga restauration na nga ebanda liboso na kati naza na bapaster oyo bakomarke bakozala témoin bakoloba batika jamais kosimba nga na mutu to nini mpo baprie mpo na nga badelivrance na nga nyonso esalama na batelefone nayebi eza mpasi mpo na ondima mpo bosi bomesanaki delivrance ifo mutu akutana nayo delivrance makambo nyonso avi na nga aki bonzambe esalama na batelefone mpe na distance mpo nzambe alinga lisusu te mutu akona penepene na nga mutu asimba nga takosala na nini mpo na kolobela bino ke nazalaki na foi omoni foi yango mutu esalaki nzambe asepela na yo makambo ya kibonzambe mpo na nga ezali makambo ya physique te ezali makambo ya molimo foi na nga yango mutu esalaki nzambe asepela na nga lelo so nazobeta bino parcours ya viol na nga eza mpo bocomprendre oui nazalaki violé na âge ya 7 ans moyebi ke na âge wana comprenaki te mais eloko moko esalemaki kati na nga malgré ke nazalaki mwana moke malgré ke na comprenaki te oyo ekomelaki nga mais c'était comme si eloko moko etufaki makambo nyonso nazalaki mpo nazalaki mwana ya nazalaki mwana moke tobanda ovaa na kamba diading na banda okende église ya Sainte Agnès na Cité Verte mpo tobanda potanga na Cité Verte na école les Okapi et église wana elinganga mingi. Il y avait une sœur là, hein, comme on les a qui, je crois que c'est sœur Agnès. Et alinganga mingi, à chaque fois banda lobela ki nga na mutu mo pe fona comme ma sœur, la sœur. Na banda linga makama ki bonzambe trop bana bomwana. Et des fois nga comme na banda okende église, des fois batum so bakozwanga na ke sa ba théâtre na koyemba na l'église na bango parce que nazaki tellement une fille o bana ko épater bato. Mais ya likamwana viole komelanga nakoma plus nga moko
natika ye makambo wana nyonso. Je me rappelle même il y a un jour nakima ndako. Donc na banda comprendre te oyo banda komelanga. Donc nazaki sunga te. Mais ya minene oyo ekomelanga. Eza tango na ye kokoma na poto. Et que nakomoke na ba école na ba collège. Wadi poto efungola bato mitu ya makambo ebele pona Afrique yana makambo so balobela bino te babombaka. Mais tant on a kokoma na poto, je crois nazaki na âge ya 15 ou 16 ans comme ça ou 17 ans, je me rappelle. Tant ka to vana na baninga bazo loba boye. Et ba komo beta ba histoire ya viol. Na koyoka histoire wana choc ekotanga na motema. À partir à wana na yaki comprendre que nazaki victime ya viol. Et vie nanga est changé. Kanda moko emataki nga na motema na koma koyina mibali. Mibali nyonso abane koluko s'approcher nanga o wasala kaka erreur asepe nanga. Na otiko pe no lingi nga tina degré moko boyo omona ke mais na bwakisio. Pourquoi? Pour kanda ya o bato wana misato na Congo basala nga. Et alors, il continue à bongo pour une affaire à 10 ans. Tina nengi bana nanga 4 bomoni na boti bango. Kanda mibali za toujours na kati. Yango wana mobali no soka ka tromper na bwakisi. Mobali no soka passer so tromper na tikio. Pourquoi na bana lobango? Parce que nayebi ke na za so vierge te. Na koyeba pete na otika pe koyebisa bakoko nanga te. Ezaki nini. E bana nga basi ba okoka jamais koyeba. Maman, o perdaki virginité non ndeni. Parce que nazaki violé. Et zoamelaki nga sans permission nanga. Alors na mi lobelaki, lokwa na oyeba susite mais au moins nazata na mobali yanga moko. Mobali o erazo azananga ensemble to sangisi nzoto et aokenosi sur le banda te ko sangisa te parce que ceux qui a sangisi sur le banda je me sens nazo sentir comme si a violer nga lisusu parce que moni bato ba viola bato ba kushaka na mwasi mtu morote ba violaka bato ebele alors na lingite na zala na mobali oyo azo coucher libanda azo zongelanga parce que nazo sentir salité d'abord de un et puis nazo sentir que je suis encore violée et que zong selanga esika nazalaki yangwana eza facile ya kopusa banka musika. Pourquoi? Ba comprena ngati pona bango eza vie normale ninga ko vivre donc pona nga elakisi ke balingaki na bango ngate po mutu alingi moninga et azo comprendre pas ya moninga au salo ko salate et puis en plus nazala pe ko vivre vie ya ekobo ezelo mona ki kwa sikone na komi en Christ ezelo mona ki loba siko ki oui malgré na ekobo eloko na pesa manangote seul na kati ya kibonzambe mais ata na kati ya kibonzambe ezape na ba misuso ba oyoka te ba osala nkaka. Vous comprenez? Donc, yangwana moni na vie. Komi chaka liboso te, il faut koyoka baninga. Viol nanga ezwa kitan. Malgré que oui, na comme ce qu'on a nzambe mutasali donc guérison totale. Mais avant ça, na banoke na ba thérapie, na banoke ndesika et thérapie nanga liboso bandaki nazwa ki zemi ya mwana nga boso mobile Raphaël ndesika na bandaki thérapie parce que Nathalie mwana na milobeli akoma mobile un jour et c'est na yina kaka mais nazaki toujours na libanda nzambe à partir à wana nzamba bandai ko sa guérison na ye bandai ko sa guérison na ye
abandaki kosala guérison na ye mwana ya mobali ya mibale aye nzambe azokontinue kosala guérison na ye mais na zemi ya mwana mobali ya mibale ya 4e nde naye koyamba Yesu. Omoni bato mingi ya bayoka histoire na nga e bamona ndenge naza na makambo ya nzambe baresona ndeti ke donc nazokweyisama nakweyisama te mpe naotika kokweyisama te na kati ya kibonzambe. Nazalaka kovivre vie ya ekobo nde naye koyamba accepter kovivre vie ya Yesu naza na zemi ya mwana na nga numéro 4 Emmanuel. Après kobota Emmanuel l'hôpital bayosenga azalaki na problème ya motema nabangaki te na panikaki te mpona minute wana nasi nayebaki ke na change ka et nde à travers kobota ye na kota na profondeur esprit de Dieu ememanga na profondeur pour 3 ans na ndambo. Nazalaka kotanga Bible, nazalaka koyoka ba louange, natanga Bible plus de 15 fois. Na 10 ans on naza born again. Natanga Bible plus de 15 fois. Et nzamba koma ko réparer 3 ans na ndambo. Na bimate 3 ans na ndambo, excusez-moi, nakanga awa, sinon te distraction. 3 ans na ndambo, na bimate, na vanda, na ndako. Ma mère a témoin. Na bana otanga Bible. Na bana otanga Bible, na kutu lelo je crois, et c'est boakama. Na bana otanga Bible, ti na point que Bible na zaiki nango physique, ba feuille comme okwea. Et pas sous ka penza donc comme sous donc parce que natanga Bible na degré moko ke na lingi na yeba pona nini nzambe o permetaki ke naza violer ma âge à 7 ans na sala kinini lisumu ninga asali pona méritant olingi no ngata pourquoi o permettre et pourquoi o permettre ba mibali o ba ya basaka na ngabwe o zawa nozo tala pour nini. Je faisais que pleurer. Nazeka kolela na ye. Nazeka kolela na mutu mususu te. Pour na yebaki que seul mutu ozana solution makambo na ngai ezaye. Maintenant nazaka kotamwa ne kobolo ke bana eloko eshoka ngati lelo. Nazaki entouré na ba chrétien belé. Mais ata mutu moko te apusanga penepene e ayebisinga sosola Yesu nanga nasambelelao mutu moko te batu nyonso bazali kaka luka Yesu mais mukolo nzambe abendanga penepene ya Yesu nga moko na eko zwa pe na yambi pe na accepter ti lelo ba chrétien nyonso to wana balimwa pene nanga nzambe akoma kolakisa nga ya faire comprendre que lo moko na 10 ans nga na komi na kati ya Christ ezali batu nyonso tuto ozomona bali kosimba Biblia ke bazotambola vraiment na nzambe mingi bayebi ata nzambe te mais bayebi ba pasteur na bango mingi baza na relation personnelle na nzambe te yango wana oyo nyonso ezala na kati na biso yango wana tokopesa baninga pourquoi bakoki kolakisa nga nzambe te po bango moko bazalaki na nzambe na kati te po okoki kolakisa mutu eloko mususu te oyo oza nango na kati te olakisaka kaka oyo oza nango na kati nzambe azalaki na kati na bango te me ngai nde nayambaki nzambe ya bosolo pe 10 ans on nzambe na kati na ngai yango wana etika nyonso nakendaka nabangaka te kolakisa nzambe oyo eza na kati na ngai pe na mutu nyonso nga na kolakisa ye bayebaka pe bakosentir puissance ya nzambe bolingo ya nzambe oyo eza na kati na ngai
parce que nzambe bateyaka ete nzambe pe bamonaka ete mais ntango ayaka kozwa résidence na kati ya nzoto na yo akokoma kose manifester à travers yo epa bato misusu ndenge bato bakoyebaki nzambe aya bolingo nzambe aya malamu mais yo koki osala bolamu moko te soki ozali na ye na kati te bato basala malamu eza bato oyo baya na nzambe bato oyo baza na bolingo parfait ya nzambe omoni na bible yebisi biso seul bolingo parfait moto ekimisaka kobanga omoni bato nyonso bakenda kosala bamabe basala parce que bolingo parfait ya nzambe nano ekomi parfait na kati na bango te parce que nano bazwa yango te barecevoir yango te omoni ntango recevoir bolingo parfait ya nzambe okosala moninga mabe te ata otelemi liboso ya tentation ozomona yango oyo mais ezali na eloko na kati ne koloba non ndeko kosala yango te e okomona baluki yo moko okei c'est ça elakisi te ba yuma elakisi te ba zoba elakisi te ba oba osala mabe baleki biso na eloko non baleki biso na eloko te po baza kokufa mutu oyo azali ya kokufa ye wana mutu alukaka kosentir biloko na physique il faut assentir il faut accoucher mibali ya mosusu ebele po asentir ke balingi ye il faut asala boye na basi po asentir aussi longtemps que ozoluka kosentir na poso na yo na bosher na yo ozali nanu na nzambe kati na yo te ndeko luka nzambe tango nzambe akozwa résidence na kati na yo okomona yo moko ki biloko mokili ezali rien que difficulté vanité sur vanité ezali na importance moko te okoki ovandi na ndako ndeti nga ozotanga no bible a continuer mso koza na zéro oza bien wana kimia koleka ba o bazokene misala 9h à 17 o babimi na tongo bazong na butu yo leki bango parce que yo eroza na ndako za no calme za à l'aise okomona mso na ba 12h lo muto lo ba na raisonna ki yo lelo tika na peso lo moko boy acheli yo mbongo on a compte o saleli te o sali on na motoki no moko te donc o utiliser nzoto no te pona ngo mais faveur eyeli yo karabongo pourquoi parce que na kati ya kibonzambe faveur epesa melaka nzambe ayebi oza na besoin ya eloko okobundana pona nini okobundisa nzoto na opona nini lelo bato bakoyebisanga nina nde pe ato omono boye on dirait okolaka te Dieu m'a déjà fait cette promesse eza likambo nga na nzambe na nga lokola nga na otika jamais koyeba comment ezalaka ya ko perdre virginité nao nzambe prometanga ki na otikala toujours mwana mukie peu importe esprit nanga ezalaka na yebisa bato na bezaka esprit ya mwana mukie yango moni bane belé balinganga bato belé basapprocha nanga parce que na un esprit pur na raisonna mabe pona mutu te na oki jamais ko vana bona calculer ko sa mutu mabe eza de nature nanga te alors na juste pona encourager bato belé et surtout ba jeune fille au boyebi ki bozana na vierge bozela ti bobala pozana bato loko abiso to tika jamais koyeba ezali privilège ezali donc cadeau moko très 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 cher ko pesa ngo kaka bongo te bipesela pona kananga msusu Satan ayebaki monde de ténèbres bayebaki a lire na baneko kenanga na makamwa nzambe na kibomwana msusu na ngaki na batela ngo timu kona robala mais nzambe asala plan na ye Satan pe bazaka na batalaka bavandaka te bakenda liboso pe ba détruire peu importe Satan akenda ki liboso a détruire mais nzambe andimelanga ayebisa ye meka mwana na nganina et okomona peu importe mabe oyo ekomelanga na mokili avant na ya ko rejoindre Jesus nzambe motema na nga ya bolingo ezala toujours bongo na mokili na lingaka toujours bato pe na limbisa facilement siko imaginer siko na kati ya Christ quelle force bolingo wana ekomi nango do yo ndeko mobali to yo ndeko mwasi elo nini na vie na esalemaki eza tellement difficile
okozwa décision te nga na yebiso solution zaka esika moko yaka na Yesu. Yaka na Yesu, ndima Yesu aza mokonzi ya vi na yo. Nazo loba ngo kaka te pona loba. Nazo yebisa bino makambu ya solo. Nazo yebisa bino makambu oyo eza lokuta te eza fabriqué te. Ezali histoire moko te na komi po je suis écrivain. Mais ezali histoire ya vi nanga. Livre na auto bimisa A Woman Like Me na beti mo pourcentage ya vi nanga. Mais faut voir comment est-ce que batu baza choqué. Ezo leke la batu. Mais makambu nga na komi na zui yango wapi. Yesu azalika kombo te. Yesu okozala na nzambe ko omoni ero ndima via Yesu. C'est que Yesu azosala azo connecté ozo na nzambe. Satan akendaki liboso a détruire. Mais nzambe andimelanga ayebisa ye meka mwana nanga nina et okomona. Peu importe mabe oyo ekomelanga na mokili avant na ya ko rejoindre Yesu nzambe. Motema nanga ya bolingo ezala toujours bongo. Na mokili na lingaka toujours bato pe na limbisa facilement. Siko imaginer siko na kati ya Christ. Quelle force bolingo wana ekomi nango. Do yo ndeko mobali to yo ndeko mwasi. Elo nini na vie na esalemaki eza tellement difficile okozwa décision te nga na yebiso solution zaka esika moko yaka na Yesu. Yaka na Yesu, ndima Yesu aza mokonzi ya vi na yo. Nazo loba ngo kaka te pona loba. Nazo yebisa bino makambu ya solo. Nazo yebisa bino makambu oyo eza lokuta te eza fabriqué te. Ezali histoire moko te na komi po je suis écrivain. Mais ezali histoire ya vi nanga. Livre na auto bimisa A Woman Like Me na beti mo pourcentage ya vi nanga. Mais faut voir comment est-ce que batu baza choqué. Ezo leke la batu. Mais makambu nga na komi na zui yango wapi. Yesu azalika kombo te. Yesu okozala na nzambe ko omoni ero ndima via Yesu. C'est que Yesu azosala azo connecté ozo na nzambe direct. Omoni connexion Adam na Eve bazalaki nango na kati ya jardin dedans avant bakoyisama. Ezali connexion oyo kozonga nango tango yambi Yesu. Omoni na kati ya jardin dedans bayebaki mabete bayebaki malamu te. Bazalaki kaka lumière ya nzambe. Nina azalaka lumière ya nzambe. Na jugera te na tala eloko te. Meloko na linga ezaka vérité. Bato babanga kolobelanga vérité pourquoi po bakanisi ke na ko juger non. Mais nga au contraire na encourager bato baloba vérité pona lakisa bango lumière ya nzambe. Que peu importe oyo sali ndeko. Il y a un problème te mais loba de vérité parce que moni ozo loba vérité Satan a oki ko coincer on esikate mais tant ozo bomba vérité wana e comme nini yona Satana ako moyebiso moni ngoza nozo bela pokosi boy o sabu non nzamba lingi bino botambola na vérité parce que tant oza na kati ya Christ yana lisumu moko te oyo ko sala ke nzamba sa limbisité et puis biso bandeko chrétien mutu azali na kati ya christianisme neti biso soka azo kweyisa mato asali loko bokoki ko juger ete parce que nzamba azo juger ete ezali likambo ya révélation. Au contraire bo encourager bo pese liboko bo telemisa parce que ye moko nzamba lobi ata okweyisami otelema po ani otelema po ye moko nzambe azana yo tala ezana makambo ebele na loba mais nazo loba lelo témoignage ya viol nanga pour na telema na position ya pouvoir na telemi na position ya makasi eza makasi nanga te ya makasi ya nzambe o aza na kati nanga. Et alors yo pe ndeko mobali to ndeko mwasi soki pe olingi nzambe a guérir yo intérieurement nenga guérir nga parce que soki guérison ya kati esalemi nanu te na mabe nyonso ekomelaki yo
inutile osa libanda po ekosimba kate. Guérison et banana kati. Yango wana il faut kotia nzambe na kati nao po ye moko akoma ko perfecter makambo nyonso ya vie nao. Lelo na telemaka so nazobeta histoire o bat batalanga baosa lokola bayokelanga mawa naloba toujours je nalobaka bamabe komelanga te po boyokelanga mawa. Non. Oh, bino boyokelanga mawa po anini? Regardez ma vie, bota vie nanga. Bota bana nanga. C'est que Dieu est en train de faire. Ngai moko nayoka mawa te po naye comprendre na mission. Naye comprendre que le monde des ténèbres bayebi na nani. Na minito esika nyonso na oniata. Soki ténèbres ezali ebima ekei ekimi. Po baokoka ngai esusu te. Pourquoi? Parce que je connais qui je suis en Christ. Nayebi na nani nakati ya Yesu. Alors, question wana otuna. Ozali nani nakati ya Yesu? Oyi mutu oya aka ko distraire batu. Oyi agent satana. Wanani? Kokende église la kisite ki wana ki bonzame na kati nao. Non. Loin de ça. Après église, okoma nani? Après église na air au côté na voiture, non même air ozoke na mesika bo parka ka ba voiture. Mutu soka coincé au karabwe. O fungole munoko banzo finga. Mais au wuti église. Eza biloko fo total. To pesaka plus temps na mokili. To kanisi ke photo salanga na sali 10 ans na marche on a nzambe et na pesi nzambe 10 ans à construire katinanga et il l'a fait. Lelo siko na telemi ngonge koki na bando ya siko kote lingala na bando loba seki fona loba po na ibisa bino mais avant na kene na otika bino kana secret moko bozelanga wana nazoya na kinozwela bino eza na verset lobi déjà nzambe abanda ko lobelelanga et na kati ya verset wana il faut na tangelela bino po bo comprendre moni tangu okomi na niveau o nzambe akomisinga ba verset ekomi lokola porte hein eza lokola ozo toquer na kati ya porte et Dieu va l'ouvrir et il va te montrer des choses cachées na sima ba verset wana eza lisusu te ka kozotanga parce que moni bible lobi ke makomami ebomaka seul l'esprit epesaka vie donc kozotanga bible eza bien eza très important peu importe na niveau nyonso spirituel oza bible je recommande kotanga ngo parce que ekoboma bizaleli nyonso mabe ya poso na yo ekoboma bizaleli nyonso mabe ya poso na yo ozotanga ngo ezo former mentalité ya sika ozo comprendre surtout livre ya proverbe c'est un livre très poignant sur la sagesse de Dieu sur Solomon mutakomango ekopesa bino makambo ebele ezo renouveler mentalité na bino parce que yesu loko alelela ki biso eza mentalité doit changer. To wuti na ba famille eza na ba tradition na bango moko bat ba créer donc ça veut dire que bible lingi bino boko na mentalité ya esprit et pas mentalité humain. Il y a la différence. Et alors ce que totali na Jean 1 verset 5 ngana otanga ngo en tout cas bo excusez-nga na anglais parce que français vraiment en lingala ndeka na zolo babozo mwana omeka donc ngazaka très honnête na natina obombe lokote na intégra pena na kata anglais kotanga na makila partout na zo ça l'effort avec lingala que tu na apprendre na mwana nga moi si pas ko apprendre donc vous avez vraiment patient na biso alors on a les premiers Jean non premier Jean John te Jean pardon pas premier Jean donc Jean kaka les a John en anglais 1 et verset 5 on a changé version pendant temps on a version sous verset 5 donc on est là Jean 1 verset 5 en anglais ça John 1 verse 5 et le Bible the light
shines in the darkness, and the darkness has not defeated it. Donc elobi mwinda ebriyaka na kati ya molili, kasi molili nanu elonga mwinda te. Révélation nzambe alakisanga tango azoguérir nga. Alobi nina oza mwinda ya mokili. Ba problème nyonso tango eye to tango yaka pe tango ekoya ezali ngonga ya kolakisa mwinda ya nzambe kati nao. Alors yebisa batu batika kolela tango ba na kati ba problème. Au contraire, tango ba problème il faut bo sepela. Parce que yo déjà il faut la conscience que ça mwinda. Alors problème eza molili. Problème nyonso ya vie eza molili. O mobala tikio e molili. O mwasi astikio e molili. O perdre mwana to nini mutaku, tout ça ce sont des problèmes eza molili. Darkness na anglais tolobaka molili. Alors yo oza mwinda. Mwinda alelaka na kati ya molili to apelaka. Mais oyiko lela pona nini? Ozo se lamenter pona nini? Pela. Parce que na moment na oza na kati ya molili, il faut pelisa nde mwinda ya nzambe. Siko moni problème eza nini, mingi bozaka na nzambe na kati te. Bozana liloba na kati te, yango na moyebo pelisa eza te. Na ba moi o euto leka soki nga nina na yebisi bino ba problème o ekomelaki nga msusu mental nanga ekokai kobeba. Mais chance na nzambe. Parce que nyonso na sali nini na pelisi ka mwinda. Et molili eza na chouate mais epusa na musika. Parce que ezali na eloko moko te lisusu na monde oyo ekoki koboma mwinda ya nzambe kati nanga. Ezali choix nga na sala. Eza facile te mais eza choix malamu. Pe yo pendeko ko sala choix wana lelo. Ya kobanga kate. Et puis kobanga ezalaka pe signe ke bolingo nzambe eza kati na ote. Donc oki jamais kozala mwinda sans bolingo nzambe. Et puis oki jamais kozala na bolingo nzambe sans mwinda. Nyonso etambolaka ensemble. Po eloko esalaka ke opelisa mwinda na kati ya molili eza oza na kobanga te. Mais soko oza na kobanga opelisa mwinda te. Donc naza 100% nzambe slogan na oloba on pamba te. Na oloba ngo parce que na kati ya christianisme pe na lekani na ba makambo na l'église. Ndeka basala ki Yesu ndenge pe l'église msusu basalinga. Ndeka pe ba prophète msusu na ba pasteur msusu basalinga. Mais peu importe. Yesu azaki na mission na ye. Neti pe nina paza na mission na ye. To kufa te. Ti mukolo mission ana ekokisami. Mais à la longue, batu ba oye bakaka mission eza nini. Mais boye bakaka ngonge koki. Ndeko mwasi ndeko mobali ngonge koki. Botelema. Bobanga te. Bondima nzambe wana. O bondima ka banda des années. Yambalo siko bondima ye à 100% po bozana bondima ka ye likolo moko libanda likolo moko na kati yango wana lelo na ye ko sabino bondima le bongo azana ye na bino te parce que na kati ya Bible na ye alobi bien a préféré bino bozala malili to bozala moto mais bozala jamais na kati kati tango yoza na kati kati oza côté tradition bato ya moki ya babisika bouti côté boye kibonzambe nzamba ana ote o oza boye kote bokoko kote boye nzamba ana ote pona isika moko zala kota bokoko 100% zala kota bonzambe 100% mais kozana katikati te po nzambe alobi bato bongo abwaka donc abi a vomir bino donc abimisi bino na bois asanzi bino tangu susu yo zali mutu o nga nazoloba ke nzamba asanza yo soki nzamba si asanzi yo moma yango banda kosenga nzambe pardon zonga pene nae etika salo ya linga sala kati na parce que sanza ya bien te
nga ser na bino nazaki malili kota mokili na banda ko sala ekobo ngai nazaki ko sala ekobo na lobela wangu tu camarade na moka seka na bino nazaki ekobert donc na banda ko sala ekobo 100% makamanza me bon lobela bino nazaki ekobiste 100%. Mais tant que moni na ko pa nzambe na ko pa nzambe 100%. Peu importe bato mokili kaka bata ba reje ba na osala tout ba ko esanga me na bana ozongisa maka à 100%. C'est comme ça. Kozala jamais na katikati bande konanga. Po katikati nzamba zalate. Bomoni kena zaki kuna libanda. Nzamba zalaki e. Po zaki na biloko e banda osale makene ko kene ti ko kufa. Mais nzamba zalaki. Bat ba yebarate. Mama na kutu pa yebarate. Na voyager kana kena na pays moka Autriche na kena kuna luka kina miboma kuna. Na kotaka tina hôpital na bango kuna kombo na ngezala kuna. Et après na zui avion na zongi. Donc c'est pour na yebisa bino ke tangu nzambe moko lobi zala malili to zala mo ayebi soko ya malili azape na yo protéger soko ya moto mais soko na katikati nde aboyi. Alors pona kana esika nyonso yo opona nzamba kozala wana e ye moko muta kozwa décision parce que Bible lobeli biso ye muta bendaka biso pene ya Christ to yaka biso mongote muta kosote mutu tango zo yamba Yesu ya solo ezate po aye ezate po frère wana abane ko témoigner pour non ezate po frère wana sala évangélisation bo vanda na bino eza évangélisation te ezande kaka ke nzambe muta bendi parce que nzambe muta na mitema abatu nyonso yango no moninga na yebisa batu vraie évangélisation ezali vie na yo wana tina okende te na kati ya balabala ne na mona batu basalaka eza nango bien wana eza religion mais vraie évangélisation ezali vie na yo jour au jour ndenge ozo vivre na batu na kati ya ba relation oza na bango yango ne mute ko témoigner bolamu nzambe kati na eloko mususu te mutako sote. Le reste eza ba activité kaka ba église yango na bengaka ba religion activité nzambe azarani na kati ya religion te pasteur wa monike na lobi mabe boluka ba email nanga nezo leka botindelanga bo yebisanga elongi lobi mabe na répéter nzambe aza na kati ya religion te nzambe aza na kati ya relationship donc aza na kati ya donc amitié nzambe aza na kati ya amitié ana kati ya religion te parce que religion e formaka amitié te et religion eza juste wana pona e contrôler bato et eza o nzambe asali te po apesa biso ba choix a contrôler biso te. Merci na bino boyoki nga ser Nina na bono meme bino siko ba exhortation un peu mingi na lingala parce que na sala mingi na 10 ans côté anglophone et bato mingi côté anglophone bazo bénéficier na makambo ebele et alors pasteur nanga oui na une église na kindaka Grace Embassy na ochango pe wana ngezo leka bozomo na Grace Embassy wana pasteur nanga na mwasi nae bango mutu ba orienter nga na banda kobima siko na ya côté lingala phone na pesa pe témoignage na onyo songa na zozwa parce que ezaka bien te ke na zwa na salela onga na zozwa pa na bango po na nga moko na famille nanga e bato nyonso bazomona ba excellente ndenge ezosalema na kati ya famille nanga e nazo partager ona baninga te balobi côté anglophone baza déjà plein baza rotonda fona kende siko côté lingala phone nde yango wana na komi kobima na koyede bino peut-être na 2019 eza na l'église boko invité nga na kopesa ba témoignage naza prêt. Donc un peu ça. Merci na neboyoki nzamba pambola bino et bo méditer na verset on apesi bino Jean 1:5. Bo méditer. Ozali mwinda ya mokili. Il faut briller mwinda wana. Kobanga keloko te. Po molili etikala jamais kolonga mwinda. Pe kotikala jamais kolonga mwinda. Yebango. Ozali mwinda na kati ya mokili. Brille
ekobanga te. God bless you.